Papa mukolo lokola pasteur Kas, okokoma pe na butu okitisi pantalon devant mwana wana. Olongoli mpenza bilamba otikali nu devant fille, la petite fille là. C'est la sorcellerie. Eza kondoki. Na ba papa nyonso babimaka na bana mike ba bandoki, batakisi. Pasteur Kaz, soki aza mwana mukie ce papa là, il peut avoir des 60 quelques si je me trompe pas. Aza deja ba soixantaine likolo. Ce papa là aza même pas na 50 ans, le pasteur, soit disant qu'il est pasteur, ayaka ko enseigner batu parole de Dieu. Nayebi te parole oyo enseignera batu. Eza oyo biso na bino toyebi, eza oyo biso na bino mpenza tozwaka temps ya kotanga, to ye aza na Bible oyo ya ye oyo asala ekomela ye makomi selon ye. Je suis le père de la sœur Meda, celle qui est aujourd'hui la femme légitime de notre pasteur Pierre Kasso. Moi, j'avais donné ma fille au pasteur Pierre. Après avoir constaté qu'elle a atteint 18 ans. Et lorsque j'ai vu dans les réseaux sociaux ce qui se dit, je me suis dit, le monde doit être sérieux. Vous n'êtes même pas le père ni la mère de la, de la jeune fille, mais vous donnez déjà l'âge. Je pense c'est pourquoi je viens de faire euh, cette vidéo et je vais encore vous envoyer une autre vidéo. Là, vous allez voir sa mère qui a aussi cette même taille, de petite taille. Alors, ma fille est née le 29, je pense, le 29. Et puis moi, je condamne la famille de la fille. Famille ya mwana wana moke oyo bozwi mwana na bino bokabi na tata ya ba 60 quelque. Bokabi mwana wana na tata mokolo. Moto akoki kobota mwana wana te, mais mwana wana aza pete mwana na ye ya mwasi nde akoki kobota mwana wana. Oyo bino ba parents ya demoiselle wana bondimi kokaba fille na bino likolo peut-être parce que pasteur je sais pas il a de l'argent aza millionnaire aza na bambongo bondimi kosacrifie virginité ou bo, bo, bo ya mwana wana na kopesa yango pasteur papa oyo okoloba na biso ke je suis le père de la fille ma fille a 18 ans papa c'est faux ta fille n'a pas 18 ans oa lokuta mwana oza 18 ans te ça se voit que c'est mwana ngo bino bato bapesa 16 ans nga na omona mwana na akozala ba 14 ans et puis avoir de 14 ans aza 18 ans 16 ans même pas soki mwana wana aza mokolo mwana 18 ans tokomona ba jeune fille lokola ye ya age ya 18 ans bakoya na feti wana Romeo tiaka ba video bando bamona nini azoloba tala ba video ya feti ya mwana oyo ya libala soit disant mwana ya, ya, ya 18 tokoloba abali papa soixantaine mpe bampate tokoma na problème ata église omo bayebi ke pasteur aza pede mais tozokende pasteur aza, aza eh, ndumba tozokende pasteur aza moto akisi tokendaka kaka toyebi te ezalaka envoûtement to ezalaka nini landa video ya mama azopesa age ya mwana na ye tu sens ke mama azokosa bana oyo azokenda kobala bana bato ya mike ya bavierge wana baza na bavenir na bango ya malonga oyo nzambe apreparaki mpo na bango banda paster kasi abandi kobota na 28 bana na ye oyo toyebi nanu toa na place oyo tomoni te ata mwana moko ya paster kasi abali tomoni ye nanu te akoyebisa biso ke te ke na 28 28 bana oyo aza na bango ata mwana moko akoki 18 ans aza te c'est faux oyo mwana moko akoki 16 ans aza te c'est faux si aza na bana mpe baza mikolo pourquoi bana na ye azobalisa bango te mais oyo ye azoprefere kokende kobala bana bato ya mikie meme na kati ya bible salomo azwaka bamineur te s'il vous plaît wana na mutu te oyebisa nga alobi te omoni toza boye na congo toza na bachantre vraiment ya nzambe baye baza te balisu te sur 100 pourcent toza te na 2 pourcent le reste batikali bafaux mitaka ya bapaster eza kobima mitaka ya bachantre eza kobima chaque jour soki tovandi bachantre bazosala toujours baskanda mama lidi azalaka pembe moindo mama lidi akoma mundele te niveau. Eya na mosusu chantre de Dieu ti lelo asenga peuple de Dieu pardon te. Mutakala nde ezali expose nanu aya kosenga peuple de Dieu pardon te, mais azo continuer koyemba. Tala bino bomoni bino mokolo Nzambe akoya koboma bino. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour ma babundi na biso. Merveille à tout le monde, merveille à tous mes abonnés, merveille à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs, à tous les chrétiens du monde. Merveille à vous. Abonnez-vous massivement sur cette chaîne Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité, la chaîne bino oyo memelaka bino ba information, ba nouvelles, nos temps réel. Tous s'abonner massivement, hein. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement sur cette chaîne. On vous aime tellement. Ouais, Dorcas Bolokoko à la présentation, oh, Bolingara Mingi, la Gauloise Abakuka Vie, je vous aime. Un grand merci à Lebon Boutamou Europe et à José Makese Kitoko depuis Paris, Sam Koukou, le nécessaire, il est toujours nécessaire, champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci encore une fois de plus à Maman Zozona Inde, Yabiso Moko, Mère Zozo, merci à Hervé Mbikri, l'homme à battre, l'ingénieur Aimé Kyungu, merci à vous, Elimbizi, hymne national, au monde là qui montre bien, c'est grâce à la dame Elimbizi, hymne national, Batuto, Botalaranga, je vous aime, je vous aime, Nalinga Rabino, il y a trop, il y a mingi, voilà. Dorcas Bolokoko, lelo na olobela ba chrétien. Lelo to olobela affaire ya scandale oyo esalami na église la la primitive ya pasteur Cass oyo esalami oyo eza kolobama partout na monde to partout na République démocratique du Congo. To olobela ngo lelo parce que c'est l'actualité. Et puis pour topesa ba point de vue na biso parce que nous aussi nous sommes des chrétiens. Il y a des chrétiens et des chrétiennes. Toza bato tobangaka Nzambe. Si s'agit ya koloba, on doit parler, on doit venir dire la vérité. Tokokosa bato te, to tokosala nini moko boye te mpona kosepelisa bato. Non, en tout cas bosupporte nga. Ba pasteur tout bolanda vidéo oyo, ba chantre tout bolanda vidéo oyo. Mwana Nzambe tout olanda vidéo oyo, bosupporte nga parce que bozala très choqué na ndenge osaka na tina vidéo na osala lelo. Merci na bandeko tout oyo bako comprendre nga. Merci na bandeko tout oyo bako soutenir nga. To soutenara mabe te s'il vous plaît. To soutenara mabe te. Lingaka pe mutu ayaka na télévision plus que loba vérité que mensonge. Lelo pasteur Kass abali mwana ya 16 ans. 16 ans s'il vous plaît. 14e femme si je ne me trompe pas. Pasteur Kass, Pasteur Kass abali mwana ya 16 ans. Alobi la polygamie c'est écrit dans la Bible. Apesi exemple ya Salomon. Alobi Salomon avait combien de femmes? Ayo kopesa exemple ya basi oyo ya sacrifice bapesaki Nzambe. Alobi tous les femmes là bazalaki au nombre de 16. Bazalaki ba femmes vierges. Mais ye akoma ata na nombre oyo Nzambe azwa te. Bolanda nga très bien. Alobi akomi ata na nombre oyo Nzambe azwa te. Mais bato ya mokili botelemelaka ye, bolobaka nde pourquoi azobala bana baza ba vierge. S'il vous plaît bandeko na nga, boya na tovanda tosolola, to analyser ensemble. Pasteur Kaz, soki aza mwana mokie, ce papa là, il peut avoir des 60 quelques si je me trompe pas. Aza déjà ba soixantaine likolo. Ce papa là aza même pas na 50, le pasteur, soi-disant qu'il est pasteur, ayaka ko enseigner bato parole de Dieu. Nayebi te parole oyo enseignera bato. Eza oyo biso na bino toyebi, eza oyo biso na bino mpenza tozwaka temps ya kotanga, to ye aza na Bible oyo ya ye oyo asala ekomela ye makomi selon ye. Ebele boyebi peut-être origine ya Pasteur Kass te. Pasteur Kass, Pasteur Kass auti na Branham. Bakaboni na ba Pasteur Baruti mpo na likambo wana ya polygamie ezalaki oyo ye acceptaki. Alobi Bible eza ko autoriser yango. Mobali tu peux avoir nombre de basi oyo yo olingi. Yango esalaki séparation ya Pasteur Kass na Pasteur Baruti. Baruti atikali na doctrine ya bango ya ba Branham, mais ezala na mwasi moko lata bilamba ndenge boye, atikali nango ya ye accepter que mobali faut bala mwasi oyo aza vierge, et puis mobali oza na droit ya kobala nombre de femmes oyo yo olingi. Le pasteur Cass en 2023 azalaki na 28 enfants, s'il vous plaît. 28 bana oyo pasteur Cass abotaki, oyo apresentaki biso en 2023. Tomonaki na suka 2023 pasteur Cass a épousé deux femmes mbala moko, abali basi mibale jour moko. Romeo tiaka ba photo bandeko bamona. Et puis moi je condamne la famille de la fille. Famille ya mwana wana moke oyo bozwi mwana na bino bokabi na tata ya ba 60 quelque. Bokabi mwana wana na tata mokolo. Moto akoki kobota mwana wana te, mais mwana wana aza pete mwana ne ya mwasi nde akoki kobota mwana wana. Oyo bino ba parents ya demoiselle wana bondimi kokaba fille na bino likolo, peut-être parce que pasteur, je sais pas, il a de l'argent, aza millionnaire, aza na bambongo, bondimi kosacrifier virginité ou bo jeunesse ya mwana wana na kopesa yango pasteur. Papa oyo koloba na biso ke je suis le père de la fille, ma fille a 18 ans. Papa, c'est faux, ta fille n'a pas 18 ans. Oa lokuta. Mwana oza 18 ans te. Ça se voit que c'est mwana ngo bino bato bapesa 16 ans. Nga na mona mwana na akoza na ba 14 ans. Et puis avoir de 14 ans, aza 18 ans, 16 ans même pas. Soki mwana wana aza mokolo, mwana 18 ans, tokomona ba jeune fille lokola ye ya âge ya 18 ans bakoya na feti wana. Romeo tiaka ba video bando bamona nini azoloba. Tala ba video ya feti ya mwana oyo ya libala, soi-disant mwana ya 18 ans tokoloba abali papa soixantaine. Po bomona ke cette fille aza mwana moke. Tala feti ya mwana oyo, il y avait que de mineurs, bana mike baza koentourer ye. Donc ça se voit que mwana wana aza mokolo te, mwana wana aza mwana moke. Vu que église eza drôle, nayebi te, moi je sais pas quoi dire, c'est l'envoûtement. Église eza envoûté parce que omoni biso mpe ba, comment dirais-je, banani, babero bampate, biso mpe bampate tokoma na problème. Ata église omo bayebi ke pasteur aza pédé, mais tozokende. Pasteur aza ndumba, tozokende. Pasteur aza moto akisi, tokendaka kaka. Toyebi te ezaka envoûtement to ezaka nini. Landa video ya mama azopesa âge ya mwana na ye, tu sens que mama azokosa. Osentir que mama oyo azokosa âge ya mwana na ye. Et puis tala place pasteur Kasaki kozwa mwasi wana na village. Basi tu abalaka azwaka ebele, azwaka on a kinte toujours ba villageois. Et puis na ba village nini, village oyo ezalaka ya courant te te. Ba village oyo ezalaki ba village ya kati ya sans courant. Vu que ya vivre na mokili na Kin, er mama azoyoka mwana nga bali na Congo na Kini. Esika mwinda ezali, ba nzela ezali, directement mama fa livrer mwana na ye pa pasteur. Maman faut livrer mwana na ye pa pasteur. En tout cas oyo nga na kosenga mpenza, s'il vous plaît, bopartage video na nga oyo. Tozosenga mpenza neti biso, ngai mama naosenga justice mpo na pasteur oyo. Ça n'est de trop. Bana oyo azokenda kobala bana bato ya mike ya bavierge wana baza na bavenir na bango ya malonga oyo Nzambe apreparaki mpo na bango. Banda pasteur Kasa bandi kobota na 28 bana na ye oyo toyebi nanu, toza na place oyo tomoni te ata mwana moko ya pasteur Kasa abali, tomoni ye nanu te. Akoyebisa biso ke te ke na 28 bana oyo aza na bango ata mwana moko akoki 18 ans aza te, c'est faux. Oyo mwana moko akoki 16 ans aza te, c'est faux. Si aza na bana mpe baza mikolo, pourquoi bana na ye azobalisa bango te? Mais oyo ye azopréféré kokende kobala bana bato ya mikie. Même na kati ya Bible, Salomo azwaka bamineur te, s'il vous plaît. Soki mpenza tolandeli Bible bien, mpenza tobandi kotanga Bible, tokomona ba age ya basi ya Salomo te. Salomo atika kozwa basi ya bamineur te. Mpo lelo polygamie na mokili ekomi ka Salomo, Salomo ozosala kindumba na Salomo, yo Salomo, Salomo ezalaka l'époque ya Bible. Lelo Yesu aya kufa mpo na biso, asukola biso. Yesu aya kufa mpo na biso, alava biso. Yango moto akoma kovivre na mawa Nzambe lelo. Salomo atika kopona kozwaka basi ya ba mineur te, des mineurs de 14 ans, 16 ans, ya ba vierge, non. Jusque là tobanda kozela nde pasteur Kasi abalisa mpe mwana moko ya ye. Mais pasteur Kasi otikala obalisa mwana ata moko te. Mpo koyebisa biso te ke bana tu oza na bango 28 bana bango tu baaka ba 7 ans, 8 ans, 3 ans, 2 ans te. Oloba na biso bongo te. Oloba na biso yango te. Bana balisa mpe bana na yo mibali baza na kati ya eglise wana ebele, pesa bango mpe bana na yo mibali bazwa bana na yo. Pourquoi ozopesa mibali bana na yo te? Ya yo bana ozoprotege parce que oyebi ozoluka obongisa avenir ya bana na yo, mais tu veux détruire avenir ya bana bato mosusu. Papa, nga nazoka en tout cas nayebi te bato mpe omoni moi ya chrétien wana tolongola yango s'il vous plaît. Tomibenga lisusu te ke toa ba chrétien, on dirait tofingisa Christ, tomofingisa Christ makasi na ndenge osakana te. Osali bêtise na yo, tu te dis que moi je suis chrétien, na bêtise osali. Papa mokolo lokola pasteur Kasi, okokoma mpe na butu okitisi pantalon devant mwana wana, olongoli mpenza bilamba otikali ni devant la petite fille là. C'est la sorcellerie, eza kondoki. Na bapapa nyonso babimaka na bana mike ba bandoki batakisi. Ozwi mpenza pasteur Kasi mpenza na butu mpenza ko olingi mpenza olala mpe pasteur Kasi ozwi mpenza mwana wana. S'il vous plaît, bo excuse nga. Pasteur Kasi ozwi mwana wana mpenza mokie, okitisi pantalon na yo devant mwana wana, tu n'as même pas honte papa. Eloko na yo liboso ya mwana wana eza malédiction. Eloko baparent mwana wana bayebi te. Eloko na yo devant la petite fille eza malédiction. Ozoloka mwana wana baparent ne baoyeba te sans le savoir. Mais seke basi yango yo olingaka bango te mpo ozokontinue kaka kobala, ozokontinue kaka kobala. Seke baoyo baa liboso baa biloko te, mpo soki baa biloko il faut kata kobala. Mais ere ozokontinue kobala, c'est-à-dire que basi wana oyo tia bango na ndako baopese te, batina te. Donc toi c'est chaque année il faut obala, c'est chaque année pasteur Kasi fasse la biso scandale. Mo tala nazosenga na président de la République, papa na régime na yo papa wana il doit être arrêté. Botielanga ba j'aime s'il vous plaît. Papa wana il doit être arrêté. Oyo eza crime oyo azosala, azodétruire jeunesse. Bapasteur bazalaka baexemplaire, mais lelo bapasteur ya Congo bazala su baexemplaire te. Pasteur ya Congo okuta etieli, pasteur ya Congo okuta bimaka na basere église, pasteur ya Congo okuta ye na mabe. Tala Denis Lesi, tala azofingisa bapasteur. Lelo na Congo tokoloba ke toza na bapasi, bapasteur baza te na mboko, toza na pasteur te. Tous les pasteurs baza na mboko sur 100%, 90% sont des aventuriers. Toye awa na makambo ya prophétie ya mboka, oh élection kozala te. Roland Dalo, Joël Francis, élection kozala te. Où sommes-nous aujourd'hui? Élection esalami te, esalami te. Il y a toujours scandale à côté ya ba pasteur. S'il vous plaît ba pasteur, bobanga Nzambe, bokoma sérieux. Pourquoi vous n'êtes pas sérieux? Mabala bato ezokufa ebele, soki olandeli origine ya libala oyo ekufi, pasteur moto abebisi. To lisusu na bachrétien te, bachantre Nzambe habillement mabe. Biso oyebaki ke Bachantre Nzambe baza bato bamibombaka. Habillement na ye, soki otali, akolata lokwa nga te, maboko na emonana boye te. Il faut alatama eloko moko, maboko na ye ezipami. Donc azolatama ndenge apôtre Paul asengaki. Mais lelo eza lisusu bongo te. Mokolo bayaki kaka, comme nani, Sœur Faveur Mokoko nini, comment dirais-je, basalaka ye demande ya mariage, azobeta concert na elamba ya loboko moko. Sœur en Christ, vous blaguez. Bino bobwanga Nzambe te, bosepela, parce que Nzambe oyo abomaka Sodome na Gomore azali na ye. Mais akoma, tokoma kovivre na mawa na ye depuis Nkolo aya, parce que en réalité des choses, mokili efe kufa, mabe esalama ebele, mabe esalama ebele. Ofo Nzambe fo boma mokili oyo, mais soki oboma ngo, otala mawa. Atindaka Yesu mpo akufa mpo na biso, mpo tosukwama, mpo na bolimbisi masumu. Mais masumu yango olie esila, ezo le contraire eye pire pire. Sodome na Gomore kuta esalaka eloko te. Oyo eza kosalama nde sikoyo ya suka. Bachantre Nzambe, toyebaka chantre Nzambe ayembaka miziki mpo na mutu, mpo na mutu ya mokili te. Mais lelo tozomona bafrère na biso bazo yo kofali te, yo kofere te, mais oke oyembela mutu moko be, parce que c'est monsieur a de l'argent. Yoko frère en Christ, boti kofingisa Christ ko, s'il vous plaît. Yesu ofingami trop, Yesu ofingami trop. Yango ozomona bato ebele balinga soki na église te, bakoma boya bapasteur asambela nde. Bofingisi Yesu trop, Nzambe afingami trop likolo ya basale comportement na biso bato oyo toza na kati ya sa mokili. Wana na mutu te oyebisaka, alobi te. Omoni, toza boye na Congo, toza na bachantre vraiment ya Nzambe baye baza te, balisu te. Sur 100, toza na 2. Le reste batikali bafaux. Mitaka ya bapasteur eza kobima, mitaka ya bachantre eza kobima chaque jour. Soki tovandi, bachantre bazosala toujours bascandale. Mama Lidi azalaka pembe moyindo, mama Lidi akoma mundele te niveau. Eya na mosusu chantre de Dieu tino asenga peuple de Dieu pardon te. Mutaka nde ezali exposé nano, oya kosenga peuple de Dieu pardon te, bazokontinue koyemba. Tala bino, bomoni bino, mokolo Nzambe akoya koboma bino. Tala biyema ya basœur na kati ya église. Okokuta sœur na kati ya église alati mwa pantalon moko boye, alati. Tala bapasteur, un moment boti kotema esuilika ma pasteur Kasi. Bino nyonso boza les oiseaux de même pluie. Bino nyonso botika kotelemela pasteur Kasi. Pasteur Kasi kutu azosala yango, toza komona wi asali bongo. Bino bato boza kosala cachette. Combien de pasteurs oyo babimaka na bana mikie bazali ebele? Ye kutu pasteur Kasi kutu akokende bako honore, ake mpenza abindi 100 $ ape po abali mwana na 100 $ pa. Nzambe alola, abali mwana na 100 $ apamba. Oui te, tondimi ye quand même, abimi ata 100 $, abali mwana wana, honore ye. Sikoyo bino bapasteur bovandi na bandako oyo, bozoluka botemela pasteur Kasi. Bapasteur oyo boza na bandako, bovandi, bolinga botemela pasteur Kasi. Bino kutu bobima na bamina, bobala ata bango te. Lelo bato baboyi kosambela, lelo bato bazasi na courage oyoka mai banzembo ya Nzambe te. Yango omoni banzembo ya Nzambe lelo ekoma lokola banzembo bafali. 6 mois na marché, nzembo esili. 4 mois na marché, nzembo esili. Lelo toza banzembo bachantre de Dieu oyo esalaka une année lisusu te, eza te. Banzembo bachantre de Dieu ekomaka 6 mois, 4 mois. Donc bino mpenza na Fally, copier coller. Tomona banzembo bacouple buloba, ti lelo bato bayembaka yango. Balibanga yoyoyo ya Frank Moulage, ti lelo eyembamaka. Chantons la louange, la gloire. Wana eza nzembo nani? Papa na biso akufa wana nani? Papa Ale Moloto. Ti lelo ebetaka. Bachantre babimi lelo awa. O oh, ngai nani bachantre président sala motu kombo amipesi kombo ya chantre présidentiel, chantre mpo kombo ya présidentiel eza suki ya Nzambe te. Donc bango oyembela nde bato boza suki ya Nzambe te. C'est la honte, s'il vous plaît. Peuple de Dieu, tofungola misu na bato totalaka bango. Tofungola misu, tozwa misu, tofungola betise eleka biso lisusu te. Soki totelemela bango te, soki tozotelemela bango te, je vous dis, bakontinue toujours na mabe. Totelemela bango, tofungola misu, toboya bango. Baeglise ebele eza détruit awa. Soki oke église epanzana mpo ya nini? La Colonne na Lemba epanzana mpo ya nini? Pasteur abimaka na basere nyonso ya église, église moko na Matete kuna, pasteur abimaka na basere nyonso, amonaka mwasi ya pembe te. Tala baeglise, tous les protocoles na kati ya église, babasi ya pasteur bakoma kobunda na kati ya église. Tofungola misu, peuple de Dieu, tolala lisusu te. Soki tomoni, tobelela, tokolala lisusu te. Je vous dis, cette fois-ci tofungoli misu na bato nyonso. O ngai chantre de Dieu, lelo sœur Eunice aosala basuccès na ye. Sœur Eunice Manianga, oui, ngai nazosepela. Femme de Tamar baosala basuccès na bango, mais encore 2 ans nini oyo ekolanda bango na nsima? Ngai akoma obanga mpo na obanga mpe loyi bango bakota nzela mabe. Naobanga totikali bango kaka 2 ans liboso, mais Nzambe asala bango grâce, bakota mabe te, bazalaka nde bango baza. Oyo na ngai nalobaka yango wana mingi, aloba eza te. Bana Nzambe, nabendi bino matoi, tofungola misu. Eza to ya kofungola misu mpo na bapasteur na biso, bapasteur ya lokute, ya soloka, ya misala ya mabe. Kende église yo sœur, basenga appel de fonds 100 $. Bandaka kotelema na appel de fonds ba 100 $ ebele. Pasteur akoyebisa, alobi te, yo nde Nzambe atindi na nzela na nga mpo osalelanga makambo. Pasteur aloba no bongo. Il faut ngai na tolingana. Nous, nous avons vécu ça, tokutana na babiloko. Moi, je parle oyo eza vérité, je blague pas. Nani intérêt oyo okosa bino te? Yango faut tofungola miso. Mwana Nzambe, tu olandi video na nga, otya j'aime, partage yango na bandeko, na famille. Topartage video oyo massivement, tofungola misu, ekosala bien. Nalingi bino mingi. Tos'abonner massivement na Bolokoko Officiel. Bano liboso, s'abonner, partage video oyo. Merci ya Romeo Muchani, merci na Dekare Bashia de l'université Liverpool Jenga. Nalingi bino mingi, tokutani à la prochaine, bye bye.